Www point congo ya sika point com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti botalaka na minute oyo Congo ya sika maxa sika eleki na 24. Malchance na moto aolanda mpo oyo oleka na nzela wana, vous êtes prévenu. Oyo nalobai te, yango naopesala naoloba da booyoka ke keba leka na yo na 24 te, leka na yo na ba 26, leka na yo na ba 22, 23, 25 na permettre 12, 13 zwa na yo, mais soki omi kaka na 24, bana kini oliami, parce que ye moko bondo we abengaka nga toujours mulele engai balie ngai na 24 o. Ah, ye moko olobi yango ke je manque le mot à dire. Il fallait otala ekelamu, soki ekelamu yango yeyo etelemi, ebetela bino masolo ya bien, masolo oyo bolukaka ntongo etani. Naoganga toujours kokori koko, ekomi ntango tolamuka, toyeba vérité. Vérité yango eza nini? À suivre.